Je vais dépanner. Comment voisin? Et puis, maman Venus kidogo. Nayebi. Yebi. Nayebi. Nena na pemba. Kasi mobali na yaki tauti poto. Ya solo wana. Ayi na banini ko bango badika ni makambo donc bango ba batanga eloko pambe. Ezinga mobali na ngai ye. Oyo mobali na yo. Oye. Ah. Mais bande kala no bombe nanga pani. Bazangu tuna mwana déjà za aba 12 ans, aba 12 ans, 13 ans. Ah. Papa oyo biso sekisaka ngai ye. Bébé mère ya pe kozala 12 ans. Mwana bataza na 2 ans. Oyo bataza na 12 ans. Combien 2 ans na ibango? Eh, aza mwana mwasi akola mbangu. Oh. Bon, bino bana basi bokandi lolo. Kasi kola mbangu mbangu. Bébé mère abota mpe mwana kitoko eh. Aza pembe na biso ya famille. Wisa monene lokola ya ngai. Eh, ozala somo eh. Pembe kaka lokola ngai noko ta. Tala Nabi na butu ntango yo obimi Gilardi Mabeka oyo ya cameraman ya Kisasa abengi nga te papa mpo na anniversaire na yo nabi te anniversaire na reporte yango na reporte engaki ezala le 2 mais natia yango le 3 mpo otalaka mbongo eza te napusi yango sikoyo tunanga susi nanga eza nini ntango biloko tokolamba va invité alia alakisi enveloppe natali na kati bamisusu bayaki na 1000 francs tiango ba 50 50 vimbi ba dollar Ouais. Kasi uti pa jila ba beka no lobela ti. Ngube bate ngube futi transport. Ya lelo makambo. Vite gagné. Vite gagné. Vite gagné. Yebisi ko vite ko gagné. Yango te omoni na bona lo nalongwa nakota miki mikili ayeba komona bino molunge natiki da nakolongola bilamba tokolongola bilambanake poto nanu tobeti toke wana bunga na gilardi mabeka mona misioni nga nabeti webon esi esimi nga nalongwa na bivesi bivesi mayela mona misioni awayo aye nayebi te ya kotala ye kuma azala mpe na aspect mpena miki ye baza ntango akomaka na aéroport babenga ngo te mama nga matiayoke baza nonga na swano na pere bapere siko poso ya neni nga nalongwa nayebi te naotikela bino combien banini po kongo molunge Bon, mets-toi, mets-toi en haut, mets-toi en haut. Ah, père, même debout, nakoyoka na Bon. Iteke papa. Hein? Tango betise. Esi nga tata nazalaki ndoki? Ozalaki ndoki omoni makambo akala na tika na ngai nakomi ana ivoirator monsieur arabe atalisi nga mwa baconcert api nga concert api nga concert na mitu conseil yango natuni yango natuni yo yo so père akozwa yango natuni yo est-ce que aogane nga tata naza ndoki te papa naza ndoki te merci omoni mboka ozokende ya poto mboka nde eza na balera ville nakenda poto kebaréalité voilà eza ebele ozomona ere moko problème balingaka na bango po noir te nga biso na poids bleu biso sumba na poids bleu bazokosa nzoto na yo bango baza couleur boza différent donc opo ozomona ndenge ozokende poto tolingi okende poto mpo na libela osunga famille kasi fongola matoi na yo mpo na libela to mpo boye ah papa yo mpo ozala bongo mpo na libela mpo na libela fongola matoi soki okomi kaka na aéroport nalobi nini soki okomi na aéroport kima na yo change mboka soki okomi kaka na aéroport sali nini kima na yo change mboka tata nakomaka wana bamona ye nayedepa depa kuna lo nalongoochange mboka mosusu comme ça zobenga agdel tonadi nayebi seke te ozokende oyebisaki mike banza bango nyonso baocourant soki ozokende poto balobaka te passeport na boyo okotela nzela boye me na sote mi mpo baya batu batuna yaya nanga moko bosuki olobaki belio te oyo te poto te chien ngabi nakomi na mwana eza parisien cherche papa parisien bongo nalobi soki okomi na poto premier salaire nalotindeli nga visale papa ngai kutu te. Omoni pertanga na depoto baboro nyonso eza su te. Bawa couleur oyo akoka yango te. Oloka ponu madesu mafuta mbila. Ola cuti de bere babe moni kebe te. Bato bayaka mingi awa mais bosusu kobe biloko bozotika divagation ye ale mfumu depart ndenge ayaka awa alakaka te ye kutu basalite boye mwana mwasi tala salite tala. Depuis ntongo ata mai na monoko na natie yango te papa aloza okomona bana kokombola a papa faut comprendre nanga mpe mosusu nanga mpe mwana yo mais faut comprendre nanga ngai. Ozoloba depuis ntongo nano olie te mais lobo okoti na ndako sola whisky siko baoyo babimaki bamelisaki yo papa balesaki yo te papa après to mpe nakoli mpe déjà ah mais c'est loyo orange ayaka mpo abala ngo oboya libala na siko oyebisa ngai siko nabima te nakomela te papa. Omoni kaka ndenge yano ake poto boye nga siko nazobenga DG Leon ntango yano azotinda kaka mbongo ya transfert pa na place yo okende poto nga mpe nake poto comme ça otikala na ndenge nini oboya libala nabimaki na DG Leon te nabimaki na Mike Tubanda. Omoni bato babimisa batata bandoki eza bino kwiti nde azoboya ye mpona kwiti eza yango te papa. Yambaka toseka yamba ngai yamba toseka nayebaka pe te ezalaka nini yango avec lelo naloba te français avec lelo comme ça lelo comme ça lelo comme ça. Banani banani bakota banani bakota yaya kende kotala na oke na yo tata bato baza te bambo alo teyaka poto okei obundi obundi nasaleli mateya nao nasali mabe mateya nini bongo nayebi soki obunda kuna nakomi na aéroport tokomi yango bamende kitoko na blero kani tokoma tondo matavio bongo nasali ka bilo nakomi na aéroport naki nakima mama apakati nasali mabe nga nakosa baparent sikomene kitoko akei nzambe na ngai mais yoka te nzambe na ngai nakendaka na ngai yo papa lamuka papa lamuka bayebisaki bongo papa lamuka papa lamuka ntango nabimaka Zuba ngai nayebi soki bongo otika monoko songosobenga pichu pichu yaya nzambe na ngai nzambe na ngai yo nayebisaki yo boye mboka na mboka wana ozokende balingaka na bango bato mungu te soki okomi na aéroport sele nini kima na yo. Oyebisaki bongo te balobaki nini so okomi kaka na aéroport omati avion te na yo te bokiti na mboka ozokende okimi na yo ochange mpe yo soki ozoki ola ide nini papa nyonso eza faute na yo yo moto esprit te aéroport akuna orate da chance chance eyaka mbala moko papa omone omone DG Leon ayaka nde awa namidiembika te bango eza bolole eza zoba ndenge monoko eza songe ndenge nyonso na poto zoba zuba na defi mbongo bato ya jigali awa na defi mbongo na ye ke nayebi ke ndenge ozokende bongo okotinda mateya mosu baparent nga nakoyoka yango te. Simulation oyo eza simulation. Bebe abotaki mpona kitoko. Aza pembe na biso ya famille monene lokola ya ngai ozala somo pembe kaka lokola ngai noko tala tala. Lakisa enveloppe natali na kati. Papa basalaka bongo bamisusu bayaki na 1000 francs ba 50 50 20 ba dollar. Oyebi nguba oyo esi euti wa kasi euti pagile babeka ono olobela ti ngube efuti transport hein.